Mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, esika nyonso ozali. Na vie na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye. Na vie na nga nalelaka soki na triste yo papa ye. Na vie na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no ntina nango eza te. Mbote na bino nyonso to balandi chaîne 100% Jésus-Christ TV, mbote na bino balandi chaîne Tolo na C TV, toza na bino wana pesi mama Anne Kalambay, mbote mingi bandeko. Tokoti masolo yango tokota na bilanga totalisaka bino ndenge nini ba mama basalaka bilanga pe ndenge nini ba papa ndenge pe basalaka bilanga ndenge nini makambo ndenge kendaka. Yango wana tokobeta vraiment masolo yango tokoloba na bino. Ndeko na ngai mama oza pi okovanda. Ozovanda, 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 ozolela lela lela, ozotala te nakoluka ndenge nini, nakosala mosala ndenge nini. Mais omoni ba mama ndenge bazosala mosala bango, ndenge ba papa ndenge bazoloba. Oyo eza bilanga, oyo tokoti awa bilanga, toyebi no bilanga yango te ndenge ezali. Tokobeta masongo pe tokoloba papa aza koklexi biso. Mbote papa. Mbote papa. Papa, sikoyo tozali awa ba bilanga oyo tozali, oyo eza bilanga nini? Awa toza na site ya mai ya Ndjili. Ba difficultés tozalaka nango awa souvent, d'abord tozo kosala mosala oyo oyo tozalaka na financement moko te, soit ya gouvernement ou quoi, mais mosala oyo oyo tosalaka yango tobokolelaka bana, ebimisi meme ba universitaire ebele mingi lelo mpe baa na gouvernement, bavivaki kaka sur bilanga oyo. Au deux, le grand problème toza nango, tozalaka toujours menacé na bawumbu, bato batekela biso mabele kala, tosomba ya kosomba. Neti dernièrement, si ce n'était pas le gouverneur, l'ancien gouverneur André Kimbuta, nde parti oyo nyonso oyo bozo komona nde etondaki na bandako. Donc souvent tozalaka menacé na bato oyo batangami bawumbu, bateka déjà, balukaka toujours ko sala bato kobotola ndenge bauti kosala na baninga na biso ya ngambo kuna. Si ce n'était pas le gouverneur Gentiny Ngobila azwaki décision ya ngambo wana, nde mawa trop, bato ebele ba perdre biloko, bangulu, ba biloko ezalaki interdit kokota te, ba interdiraki bato. Pasi na biso ezalaka kaka wana, toza soutenu te. D'abord, je sais que l'agriculture est la mère de vie. Po sans agriculture eza pasi. Développement ya mboka ezo kowuta na agriculture na élevage. Bakonzi babalola pe miso, bayebaka kosunga biso. Toza na ba dépôt ya makasi makasi te oyo etali neti ya ba engrais, oyo ya ba graines, tout cela tozo kosala toujours na système moko artisanal. Sikoyo papa, na ndenge wana tokomonaka bilanga oyo ekosungaka bato, ba mama bango bakolobaka bilanga ekosunga, ekotangisa bana, bana bakotangaka makambo bien kosalemaka. Sikoyo bango bakobotolaka bino, ebongo bokobokola bana be boni? Ah, wana etali kaka bango, mais nga nayebi ke oyo esombama na mbongo ezalaki te ke bapesaki yo, bapesaka mbongo tosombaka à l'époque. Ba oyo balia mbongo bakufi, ba oyo baye nsima bango nde bazo komemaka ba makambo wana, bazo kotungisaka biso, tandis que tokoki kovanda te comme si toza na nano na ba main fort. Il faut to travailler, tobokola bana na biso. Toza na ba entreprise ya makasi tokende kosala te, toza na ba licencié, ba ingénieur, toza na ba gradué, tout cela comme misala eza te, tozo koprofite kobokola kaka bana na biso na misala bilanga. Donc ba libérer biso. Merci beaucoup papa. Wana bande balandi chaîne to na se to kotaka to kolanda kaka. Boye ba ndenge nini ba mama ndenge bazo lela kaka ni sika onde ba opposer esika o ndenge batelaka bango bana batangaka. Tozo continuer tozaka na bino. Merci. Bonjour. Bon, na ngai mama Leni. Bon, nasalaka mosala oyo omoni ndenge na me oyo totala pondu matembele eza mosala malamu, tozobokola bana, tozotangisa pe bana, kolia pe na biso, tokoki kokufa nzala te. Ata mais mwa bénéfice, mais kala tobandaki kolia bien. Bolo eza mosala oyo tomesana, ata emati tokoki kotika te, toza kokoba kaka na yango. Bon, eza pasi pona talaka vie ya lelo, yo mama ozwaka makolo ozinga ovanda na ndako, eza pasi. Koteka eponi te, nyonso okoteka okozala kaka na mbongo. Eh, merci. Ah, mosala na biso elekaka kitoko ndunda oyo yango ezosala biso mpo tozala tozoteka tozotangisa bana tozolia tozofuta bandako kaka na mosala oyo eh. Bon, tokangaka ndunda 1000 francs 500, ngai ngai mpe tokangaka 1000 francs 500. Ah, bamama oyo bavandi na ndako nde baosala te, batelema. En tout cas mombungu eza bien, aluka mbungu nyonso akosala aretrouve na ye kaka. Bonjour maman. Bonjour. Maman, tomoni boye na bassin oke wapi? Nakeluka pondu. Tosombi, oye na ndako okangi, oke koteka, ozozwa moya kobokolela bana. Bana bazotanga kaka ndenge wana tosala. Bazalaka lokola biso ndenge tokendaka kotambolaka, kokenda koluka kaka kozela te o papa azokende po osutuka papa ke boye azwi te, me ndenge na moke wana ozoteka wana yango wana okosunga libota. Bonjour maman. Bonjour. Maman, tomoni awa na bilanga osalaka vraiment nini na bilanga? Na bilanga nde naza naza na jardin nanga nasalaka. Bon. Na jardin wana osalaka obimisaka pondu, ngai ngai ndunda okoki koteka yango elekaka ndenge? En tout cas elekaka bien po à partir ya travail na ngai ozo permettre bana balia, bana batanga. Bon, naza na capacité pe ya ko résoudre ba besoin ya bana. Parce que faut ozala na quelque chose. Na traverse tosala. So croiser maboko nyonso pe ekangami. Ah. En tout cas nga mpe mama bafanda na ndako basepesanga te. Parce que babi mama ye nde moto asimbi ndako. Kongongo tokomi, papa kozalaka abimi azwi eloko te. Yo mama otika oza na capacité ya kocouvrir ba besoin nyonso ya ndako mpe ndako emati eke liboso. Yango na nga po souhait na nga ezalaka mama ntango santé eza bien, bima kende koluka osala parce que ezali survie na yo na bana mpe libota no mobimba. Ah. Ah. Esili, hein? Ah. Mbote mama. Mbote. Mama, tomoni boye na mosala en pleine vraiment mosala. Ozolona nini? Naolona ndunda. Kasi totekaka ti. Ebokolaka bana, ekotisi mpe bana classe, etangisi bana. Ezolisa mpe ndako. Na ndenge nini? Basombaka. Soki bichamu ezali, soki matulu ezali mpe etuli nango kaka. Nga natalelaka papa te. Papa mpe aza mutu, azangaka mpe omoi mpe abimi aye, aye mpe na eloko te, me yo mama mpe fo kasaka de. Ba chef coutumier mpe bazotungisaka biso babotola mabele. Na vie na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye. Na vie na nga nalelaka soki na triste yo papa ye. Na vie na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no tina nango eza te. Liba Bilanga eza bien. Mbote papa na ngai, nasepeli mingi na ndenge bo tokutani na bino mpona botuna biso makambo ya bilanga. Bilanga eza bien, mabele eza bien, ezobokola biso bana, mais na moment moko boye bazotia biso sukusuku, babotola biso ma mabele, surtout ya Kisenzo wana kuna toza su na mabele te. Mama, sikoyo bilanga yango oyo ndenge baloni surtout bamama koteka ebokolaka mpe famille? Ebokolaka famille, ezotangisa biso bana bauniversité kaka na mombongo oyo na mosala ya bilanga oyo. Bongo sikoyo na basi oyo balali, baoyo basalaka eloko te? Ah, oyo tokolobela bango nini? Oyo baosala te, vraiment na encourage bango basala mosala bilanga, efutaka makasi. Eh, mosala bilanga eleki misala nyonso tout vraiment, mpo na ebandeli Nzambe asalaki mabele, asalaki eloko ya liboso, asalaki nini? Biloko oyo bamatiti, babiloko kaka ya mike mike oyo. Yango nde Nzambe moto asalaki wana liboso, yango nde ezoproduire vraiment ntina lelo oyo. Eh, bilanga eza na avantage makasi. Toyebi te, bakola mboka na bakaka, disons bawumbu, bawumbu balinga babotela esi mabele, eh. Te, mbote baleki. Mbote. Eh, tomoni bino na bilanga bozoteka. Boteka noni? Mai. Botekaka mai? Eh. Parce que c'est bon, oteka mai yango, otangaka mpe? Totangaka te. Botangaka te? Sikoyo koteka mai, sikoyo na mbongo yango, sikoyo kosala yango nini? Tosalela wenze mpo bamama balia mpe. Bawenze mpona mama balia mpe. Sikoyo mama sikoyo asala mosani? Avandi na ndako, abotaki. Mama avandi na ndako, abotaki. Ebo papa? Papa akufa. Papa akufa. Sikoyo yango bino bobimi boteka mai mpona mama mpe balia, bosala wenze Eh. ya pokwa bolamba. Eh. Parce que liloba na bino ni boloba bato baolanda bino na age na bino, bozoteka awa na bilanga, bozokende, tokuti bino na bilanga, liloba bino ni bokoloba? Tosengi na bato oyo baza na makoki ya kosunga biso, batina biso ata eloko oyo ya moke ekoki kosunga biso mpo totanga, mpo mpe toluka eloko, mama mpe azwa ata soin ya mwana. Bandeko balandi chaîne Tolo na Se TV, bino mo bolandi bana mike, bana mike bakoteka. Mama na bango abeli, moye bali eza te, papa kufa, yango bakokende koteka mai mpona esunga bango, mpona basala wenze, balia, balia, mama alia na bebe wana mpe azani, mpona bebe avivre bien. Bandeko oyo okolanda biso, numero yango wana okobenga, tokozwa bana oyo mpe tokosunga bango, bakoleka mpe na émission awa, tokosunga bango. Adresse na bango, place bazalaka, toza nango déjà. Oyo okomona numero komi wana, donc bobengi, tokoluka bana oyo, tokosunga bango et puis bakopesa bino merci na micro ya Tolo na Se. Merci opesi bato bakosunga bino, merci d'avance. Bolobi nini? Nzambe apambola bango. Nzambe apambola bango, Nzambe apambola bango. Merci beaucoup, merci vraiment. Mbote tata. Mbote. Tomoni bino na matembele oyo. Matembele oyo osala ndenge nini? Yo olonaka, osala? Naloni mai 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 kisi. Mai mai? Ti akoma boye. Ti sikoyo boye, sikoyo tini boteka boye combien boye? Kasi 2500 te, 2500. Valeur lokola ya 1 dollar? Ya 1 dollar. Nde bozwaka yango boye, ebokolaka mpe bana, bana baotanga classe na? Surtout Kongo nde kasi lo mpena babongama na haute yango esunga bapale ebele, elesa bamama, bapalin ebele, moto ebomaka ya boro nde de 100 oyo na miti oyo, surtout na mboko mawa. Na bajeune oyo bafandi na ndako, bakosala bakuna, baolanda bato na macheti, olie basala boye, boloba nini? Boloka bango bayuma, mais moto moto mpe doa genre na ye, doa ndenge na ye, po lokola biso bakoa biso otie so bilanga ebele, donc so asaliki yanke to ekulu na peut-être, donc ngambo nde nazoba. Bandeko balandi chaîne Tolo na Se, bomoni towana bino kaka tokotala kaka matembele yango. Bino bomoni matembele oyo batia yango na valeur lokola ya 1 dollar. Matembele ezali 1 dollar. Matembele oyo, soki olambi yango, otie mwa pilipili na yo, mafuta mbila, mwa mbisa okauka, otie mwa litungulu, osali mwa nini nini, tututusa, matembele ekomi lekeleke. Bomoni kaka biloko yango ndenge ezoleka. Matembele eza goût. Tokotala matembele, bino boyebi mama Anne ndenge olambela papa matembele yango, obwaki mwa mbisa okauka, mwa nini, ndenge ezalaka goût. Bomoni antuka kitoko ndenge ezali. Napesi bino kaka longonia, bolanda kaka ndenge toza na bino, tokosala manaka na biso, tokotalaka matembele yango. Bomoni yango ndenge ezali. Tata na nsima kame, okoki kozwa yango, okoki kozwa matembele yango ndenge ezali oyo, vraiment ya kitoko. Merci, merci beaucoup. Ah, mbote mama. Tokoti vraiment wa na société na yo. Bandeko ba chaîne Tolo na Se, oyo eza be société ya mama, tokomona yango, tokozwaka oyo matembele, totalisa bino oyo matembele. Eh, tolakisa bino kaka eloko oyo nde eza nde soma makambo nde susa makambo. Mama, mbote. Mbote. Mama, na mosala oyo osalaka, okoki kotala kamera wana, na mosala oyo osalaka ebokolaka mpe bana, elesaka mpe bana? Mosala ngai nasalaka ebokolaka bana, elesaka bana, elesaka libota, etangisaka bana. Donc esalaka nyonso. Mwana moko aza na classe nini? Mwana moko aza première CO, moko aza na quatrième. Ah, mama, sikoyo ande bokanga bo oyo boye combien mwa liboki oyo? Mwa liboki wana eza 500 francs. 500 francs. Sikoyo na 500 francs na ntango oteka yango, oye mpe moto alambi, donc eleka ndeni bana mpe bakolia mpe malamu, bana bakosepelaka, bana mpe baza na bonne santé? Normal, kitoko makasi. Sikoyo na bamama oyo bazali baza ya kolala, mama oyo bavandi, mosala eza te, bazoluka tozelaka papa, papa ya apesa biso, olobi nini mpona bango? Biti na bango ezali fo bango batelema ndenge na telemi. Soki baofanda kaka, donc eza kitoko te. Yango esengeli fo batelema. Bandeko balandi chaîne, bino mo boyoki mama alobi, oza mama, telema, bouge nzoto, yaka teka, sala be mosala na yo, ozwa mwa likuta na yo, ke ozelaka be papa. Mais kasi bo papa soki ajui te, okoloba be nini? Ah, papa aza mabe ube, makambo yango eza ndenge nini? Twana bino tokotambwisaka, tokoteyaka bino kaka na manaka na biso oyo tokolakisaka bino ndeni mama akoki kosala mosala ne oyo ya bilanga. Oyo eza matembele, oyo ezalaka goût, bino mo boyebi partout monde entier, na Paris bakolambaka yango, boyebi goût nango ndenge ezalaka wana. Toza kokontinue kaka kozwazwaka bamama, tozokontinue. Merci beaucoup, mama. Merci. Balandi na biso bakolanda, opesi bango, olobeli bango nini, surtout mama Anne Kalambay? Bon, balandi nyonso balandi nga, naseki bango ba merci, matondo mingi mpona bango nyonso tu. Mosala bosalaka mpe kaka be mosala oyo? Tokata bilanga, tosalaka mpe bilanga nyonso tu mpena, tosalaka yango mpenza. Bilanga nyonso tu bosala yango? Bilanga tu tosalaka yango. Yaka, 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 mbote. Pusana, pusana, pusana. Tomoni yo awa na mwa bassin na yo. Outi kosomba nini? Touti oteka ndunda. Outi oteka ndunda? Eh. Na ndunda yango botekaka ndenge nini? Otekaka mwa obomba mpe mbongo na yo mpona olia, okende mpe classe, ubia ndenge nini? Eh, tobomaka mpe motu mpe toliaka. Otangaka? Eh. Oza na classe nini? Quatrième. Siko te bon, papa asala mosala nini? Asala mosala kotonga. Ebo mama? Mama ye asala koti. Na vi na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye, na vi na nga nalelaka soki na triste yo papa ye, na vi na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no ntina nango eza te. Bomoni oyo, oyo mai toza awa, mai oyo, mai oyo, mai awa toza na Njili, mais mai oyo ekaboli Njili na Kisensu. Awa boto wana ngambo ya Kisensu, bino bomoni tozosalaka mosala yango na malembe kaka, tokendaka, topusana, tozwaka masolo kaka nde tobeta masolo manaka ndenge nini ekoleka, ndenge nini ezokoma. Merci. E papa ndenge azokundola, azokundola mabele, papa benga yango nini? Ko ko eh papa. Ah, papa benga yango nini mabele ndenge azosala bon? Ah, ah, wana azobalola mabele na ye, bomoi nde azobalola mabele mpona alona, mpona alona biloko oyo esengeli, ndenge nini balonaka, ndenge nini basalaka makambo. Donc c'est ça, yango wana ndenge omoni, yango wana ndenge omoni, yango wana ndenge omoni makambo ndenge tozosala makambo tutu ndenge esengeli. Mbote papa. Ah? Ah, ah. Papa alobi azosala mosala. Papa, mwa liloba okoki koloba ndenge azosala boye? Ah. Ah. Mbote. Yaka ata mwa micro loba. Kasi mbote, mbote papa. Merci. Papa, tomoni boye ndenge papa azosala boye, aosala nini? Azosala mosala ya bilanga. Sikoyo wana nde azosala koyo kolona mbala moko be ndenge? Soki aza na nini, bagraine ou bien mi bajeune plante, akolona mbala moko. Soki eza te, maye mpe alona yo oyaki nango. Merci na bino bandeko balandi manaka na biso. Ah, tokomi be na suka, tokomi na suka émission na biso. Topesi bino mbote mingi. Mbote mingi pe merci lisusu na ndenge bolandi manaka na biso. Manaka na biso tosemi deja na suka, tokomi na suka bino mo bomoni ba mama nde ba kolela, ba mama ndenge ba kolela mosala ba kosalaka e kotangisa bana bango ba kotanga malamu, ba mama misusu bavandi na ndako batiki bana ndenge bomoni bana oyo ndenge ba kotambolaka ba kokenda koteka lisusu mpona balesa lisusu ba mama. Bomoni su moko totuni a na age be ya 9 ans, na 9 ans wana akende be koteka mpona mama lisusu alia ou bien mama alukela ye. Yango wana bomoni toa na be na pasi, tokobundanaka kaka, tokobunda kaka ndenge bakobenga mboka, tokobundanaka tata na mama baa te lokola mokili moko ezanga tata na mama, lokola famille ezanga tata na mama, lokola ndenge toali awa na mabele na biso. Tokomona moto na moto akobundanaka, nyama akobundanaka, moto mpe akobundanaka, soso akobundanaka. Yango wana bomoni ndenge manaka totambwiseli bino. Boyoki, napesi merci na mama Anne Kalambayi ndenge alandi biso, atie mwa liso ya kolanda biso na papa na molongani na ye. Merci na bino nyonso, merci na bandeko nyonso oyo bobeti bako kolanda manaka oyo, oyo sepe na manaka oyo okomeli be ngai na numero oyo, numero na ngai ya lolaka, numero na ngai ya telefone ezali wana, okobenga ngai na koyamba yo pe tokobeta so masolo yango oyo olingi tosala be tokosala yango. Wana napesi bino merci mingi, kimia etika na mabota na bino, mbote, ciao. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, esika nyonso ozali.